arbitre match ezobetama akotisi joueur mususu. Voilà, donc ceux qui match bandaki 11-11, arbitre akokotisa 12e joueur te. Biso tozali ba électeur, tozana besoin ya machine te. Machine wana ezali machine à tricher. Soki balingi toyoka na malamu, soki balingi toyoka na malamu, balongola likambo oyo etali machine à tricher. Likambo mosusu oyo ezali na processus électoral ezali likambo affiché. Bolandi bango balobi ke voilà ba nettoyer fichier wana sikoyo ekomi pe bato nyonso bala na kati nde ya solo, mais biso tolobi ezali lokuta. Fichier wana esengeli OIF, Organisation Internationale ya Francophonie, na ba expert na biso banso bazala wana po ba vérifier eloko wana. Tokoki kondima bindimela te. Parce que na kati wana etikali à peu près, selon ba spécialiste, à peu près 8 millions de lecteurs au bazali na kati wana ya lokuta. Or, likambo wana toyebi ndenge ezalaka. Po biso toali lokwa toswama na nyoka na 2011, toyebi ke ba jeu wana ekoleka te. Likambo mususu ezali oyo ya serveur. Ndenge na lobi audit nango lokola ekosalema na oyo ya fichier esengeli pe esalema na oyo ya serveur. Po biso tozali na confiance na seni te. La preuve que tozali na confiance te. UDPS ekomela seni tango masolo oyo ya dialogue ya Senko esilaki toyokanaki kuna que parti oyo lingi ko changer délégué na ye kuna na kati ya seni, il suffit kaka bakomela président ya assemblée eloko wana ekosalema. Banda secrétaire général Nabiso akomelaka président assemblée nationale depuis janvier 2017. Di lelo délégué Nabiso nanu batete. Pona nini? Parce que poste oyo ya rapporteur ya Seni ezali poste stratégique na esika oyo ya tricherie. Rapporteur oyo bazali na ye wana lelo azali kobiloba moto ya UDPS atengama kala. Azaka tutu ya UDPS te. Yango bazali kopikle alongwa te basi isakosala makambo na bango bongo baya kofongola nzela. Mais biso tolobi tolingi yango te. Esengeli avant sanza oyo esila likambo oyo ya délégué ya UDPS na Seni esila pe lokola. Parce que baninga oyo ya MLC na ya PPRD bango basi ba changea ba délégué na bango depuis l'année passée. Comment se fait-il que ceux qui commis lisolo à UDPS bake kobimisa batu moko bazanga nzela baya kolobono biso ba député à UDPS songolo biso pakala toza koboya yango. Tolobi soki balingi kimia ezala basala likambo wana na pete nyonso toyokana na bango to surveiller ba élection wana elongo. Sinon soki toza batie biso na ba condition ya kokoka komona clarté na processus électoral tokozwa décision tokozongela kaka bino peuple bino ba combattant bo lever option nini tokozwa pona ba élection wana. Likambo mususu oya mibale na ngina loba na bino ezali o bozali koyoka yoka balobi basali basio na yoki kutu baninga mtu batangi ba négociation banini nalingi naloba boye UDPS viva sango ya malamu na makambo nyonso wana bozali koyoka ezali sango ya retour ya nzoto ya Mowei na biso Etienne Tshisekedi wa Tshilombo. Nde masolo wana ebetamaki
Et banda ndenge bokoyi koyeba bino moko puisque boyoka yoka ngo et banda depuis l'année passée tango kondo président atikaki biso tosololaki na ba représentant ya pouvoir po totala ndenge nini tokoki kozongisa nzoto ya Mowei na Congo na kimia nyonso masolo esali nete avancé sima na yango babungi bamonani lisusu te tango baza kosala bango pression la communauté internationale bazokosela biso makambo babio non mais bango bazopesa condition que non il faut kaka Félix comme premier ministre avant biso tosala likambo wana. Voilà comment faire traîner likambo ya matanga oyo etouché congolaise nyonso na congolais nyonso va faire traîner yango likolo ya mépris, likolo ya oina, likolo ya kanda oyo ezanga tina, alors que na culture na biso ya babantu soki moto awe automatiquement totikaka makambo nyonso ya bitumba tovandaka kimia ti bakokunda Mowei bongo nsima nango soki bitumba ezalaki ekontinue mais tala bandeko oyo tobungisi oyo ya biso président ça fait plus d'un an bazalaki na souci ata moko te ya kozongisa nzoto na ye awa au contraire même bakoseli biso kutu na makambo ke tozali konégocier primature. Alors yango naza koyebisa bino que likambo oyo ya négociation sur le retour du corps esi esili botalaki communiqué elobi voilà toyokani biso na pouvoir po ebembe ya Etienne Tshisekedi ezonga na Kinshasa date yebani te parce que bomoni bino mo document ezaki na date te ezali kaka simplement parce que esengeli esika wana o bazwi na nzele esengeli batonga yango nanu bozela nanu bozela tokosola likambo nzele wana tokosolola likambo nzele UDPS viva tokana likambo oyo ya nzele ezali lieu symbolique toponi nzele pourquoi parce que leader na biso azali ou azalaki un des rédacteurs principaux il y a manifeste de l'Ansele. Manifeste de l'Ansele ezali projet de société monene ya motuya oyo MPR ezalaka na yango malheureusement basalelaki yango te ba préféré dictature. Nsele nene ya combat ya UDPS. Bao bayebi te avant le 24 avril 1990 ezalaki dictature moko ya suka kolobate parti politique ezalaki be moko tozalaki na droit ya kolata ta cravate ya pambo oyo tozolata lelo te tozalaki na droit ya kobengama na bakombo ya biso ya bakretien oyo lokwa ba Félix ba Antoine wana ezalaki te. Maréchal Mobutu amati na tribune ya Nzele andimi aleli alobi comprenez mon émotion. Depuis lors, multipartisme et quota. Boye azaka koloba tata bo moko biso tozako loba tenez bon l'UDPS 20. Di UDPS est convaincre. Donc ba symbole mi balé wana et sali que lokola tozalaki kopotana na bango. Ba boyi kopesa biso esika na ville
tolobi ok terrain wana pe ezali ya nzele ezali symbole monene. Président na biso d'ailleurs azalaka na habitude ya kokendaka ba côté wana chaque week-end, chaque dimanche asalaka ba exercice na ye. Eza côté moko tokopemisa ye nanu na kuna na boboto en attendant peut-être tant oui de peste kokoma na pouvoir tout ça est là un mausolée monene. Alors yango wana nazongeli likambo na koloba to tiena nu date te po esengeli misala esila kote wana botangi lisusu likambo ya babi trêve namoni polémique bandi o trêve o UDPS ateki o UDPS a trahir non nalobi awa toza babantu à partir ya date oyo ekoyebana ya ke tokokendo yamba nzoto ya mowei na aéroport ya Njili bo considérer date wana comme début ya trêve po tokoki kozala te d'un côté toza na mowei na maboko de l'autre côté tobimisaka bitumba ekozala bien te tokoyamba nzoto ya mowei toleli ye na palais du peuple ndenge toyokani sima na yango toke kokunda ye na boboto nyonso après tozongeli réalité na biso bino bolingi bitumba te boza calme ba provocateur ba kozala te ba provocateur ba kozala te tokozala te biso moko bana ya ete po lisolo mosusu à part oyo ya baobsèque ezali te bino moko botindaki badélégué na congrès badélégué wana ba voté ngai à 98% président national ya UDPS basuki wana te balobi tolingi ozala candidat na biso na présidentielle bongo siko bokomo zongisanga su na primature ezala bongo alors bon n'a pas sani botika bato ya distraction ba continuer distraction na bango biso to se préparer po bomemanga na ebonga oyo bosengi nga na zwa ça polémique na bandi esili bolanda bilanda te boyoka biyoka yoka te ba journaliste ebele mosala na bango koluka koteka ba papier na bango okoyoka akokoma français mpenza nyonso yatanga banda primaire ti na université nyonso wana po alakisa kaka ke aza na raison donc ande aza kosala roman na ye aza kosala biloko ezouta na mutu na ye nayebisi bino na répété volonté na bino ezali nazala candidat ya UDPS na présidence ya république mpona gagner yango osikoyo bozozongisanga na primature lisusu je crois que c'est clair. Alors, en tant que président, esengeli nayebisa bino makambo nini makoleka Allô, ça va? Ça y est, il y a un petit problème, mais ça va, c'est bon. Ça va?
En tant que président, Esengeli Naebi Sabino Makamonini Makoleka. Effectivement, depuis le 31 mars, la volonté Nabino, la commis président national, il y a eu des fesses. Nayebi que parti Nabiso, ezali na longue histoire. Parti Nabiso, histoire nango mingi mingi, et tondi makila. Histoire ya parti Nabiso, et tondi pe ba trahison. Nayebi fait que tant que Bitumba et Kozala, tant que dictature et Kozala, pour Nayebi était Bitumba et Kozala Makas. Surtout Nangonga Otokomi. Tozali pembeni ya pouvoir. Donc, Bitumba et Kozala Makas. Et ça, le roi Matou a trouvé une comme pembeni à Libongo. Pour mon arrêté place mingi mingi et balukaka. Donc, Yango n'a mis ça qui tant il y a pour réfléchir sur Batou Oyo. Na kopesa bango lisusu mission ya kosalisa ngai tokamba parti na biso tina victoire. Nalobi namipesa ki temps ya kosambela Peko kanisa nazwa makasi pe mayele ya kopona basi pe mibali oyo bakosalisa ngai tokamba parti tokoma na yango na pouvoir yango naza koyebisa bino na mikolo ekoya ba mesure ba décision et kozwama ya ba nomination okoyeba secrétaire général na bino Bokoye ba secrétaire général Nabino Nabiso Nakosenga pe na ba interfédéral Nabiso Boyebi tozaka na 4 interfédéral na UDPS interfédéral Léopoldville oyo ezali kosangisa ba originaire ya Kinshasa ba originaire ya Bandundu na ba originaire ya Bakongo interfédéral Grand Kassai ezali kosangisa ba originaire ya Kassai oriental na ba originaire ya Kassai occidental. Vous noterez que ngana zo ba biloko ya ba central wana na bani wana eza lokuta eza ba calcul politicien wana interfédéral oyo ya Grand Kivu Katanga na interfédéral il y a Équateur na province orientale ozaka mine ba interfédéral wana na kosenga bango na semaine oyo tozali na yango oyo ba pesa ngai nombre équivalent ya
ba membre oyo bango baza ko considérer que bazali ba vertébré ko baya bango nde tokosala na bango na exécutif oyo ya parti. Comme ça, tu peux démontrer que UDPS est un parti national. UDPS est un parti ancrage tribal T. Et tant que tu as UDPS, tu peux combattre Biloko Wana. Si Manayango, tu peux désigner CEP. CEP est une commission électorale permanente ya parti. Wana ezali signal monene tozo tinda pona kolakisa ke tobandi kobongama pona maponomi. Yango na elisi bino deja on a elisa bino likambo oyo ya tozali kosenga pona seni abalaye a nettoyer nzela parce que tolingi bakokoso te. Tango biso tokokota na processus électoral boyebi bino moko ndenge ndeko nyata lobaka mutuka monene nde ezali awa. Biso tozali motuka monene tonyataka batutu na nzela. Donc tangu tokotia CEP na biso ezali po topo na bakandida na biso badéputés provinciaux, badéputés nationaux. Po tozala na stratégie électorale pe toyeba ndenga kobongama tango maponomi eboya et surprendre biso te. Et donc, comme tout le monde, il y a une convention démocratique ou un parti, CDP. Convention démocratique, il y a l'isanga, il y a un organe, il y a décision, il y a parti, tous les 6 mois, il y a une session pour analyser il y a situation où il y a parti. Et quand il y a discipline, parce que commission à discipline et kouta na likambo ya convention démocratique. Donc na mikolo ezakoya ba organe nyonso wana e kozala prêt pour na fonctionnement na yango. Alors tango tozali koloba na bino biloko wana ezali Pote tobongama na bino elongo. Boyebi bien que UDPS est un parti et zwana nous bokonzite na mboko. UDPS est un parti et yiba mbongo ya l'état te. UDPS eza na makila ya bana mboka na nzoto te na maboko te. Tozali parti moko ya peto. Tolingi kokende na biso na pouvoir ezala pe ndenge moko. Yango tokosenga na mwana ya UDPS nyonso. Bino bozali awa na bayebatika na ndako to bao bazali banda na diaspora. Tango tokolancer campagne $1 pour l'UDPS, bo se mobiliser bino banso bo pesa $1 wana. Na lobby, tango toko lancer campagne à $1 pour l'UDPS, pour se mobiliser bino banso pour na likambo boko kisa yango. Pour calculer bino moko. L'UDPS balobaka, le parti le mieux implanté, le parti le plus populaire. Ceux qui toza 10 millions. Moko na moko apesi $1. Et ça combien? Alors, les campagnes ils ont gagné l'élection. Donc on en a besoin de nous. Donc, tout démontrer na banguna na biso. Tout démontrer na baoyo bakanisaka que nous allons capables de tout pour to bungisi leader na biso. Tout la kisabango que to tikala na mayele ya leader wana. Et que tokokokisa biloko na biso moko tozali capable tokosala yango na ordre pona oki bato déjà baza na mokusa basala yango sikoyo te sikoyo ekoza na désordre bakoki komela yango bokozwa bainformation comme il faut
bokomona pe ba campagne wana koleka na ba TV na ba réseaux sociaux bokomona yango $1 pour l'UDPS, $1 pour la victoire. Donc yo okopesa $1 oyebi que nala la pongi po victoire ezali. Voilà. Donc yango na sengi bino bo se mobiliser tango campagne wana ekobanda parce que ekosenga organisation. Na lobite que bao baza na $100 bapesa kaka $1. Oyo aza na $100 apesa $100. Oyo aza pe na 10 000 apesa yango. Mais na peuple na biso nyonso tosengi kaka $1. Alors, pour nini parce que tozoloba tokende na maponomi. Oui, tokokende na maponomi. Mais maponomi wana so dictature wana esalaki que parti mosusu ekokaki kozala na mboka oyo te à part MPR. UDPS likambo nini kuna akapesa mbongo oyo tokoconsidère yango comme symbole. Voilà, merci Ndeko. Kombono nani? Guilain Lutangu alakisi exemple. Ye apesi $10 pour na parti. Ndeko Guilain, merci mingi. Nzamba batela yo, Nzamba pambola yo, pona oyo sali. Tosengi oleka na caisse ya parti, na siège. Basalela yo reçu etikala wana $10 oyo ekomemela biso chance. $10 oyo pesa biso chance. Bon, bo calmer mikusa na bino, ngonga nano ekoki te. Élection ezana mwa mosika, bo calmer to s'organiser nano. Mais na vraiment na pesi bino Longonia bana mboka 10 000 ndeko nini kombo nani ndeko mukendi apesi 10 000 francs congolais. Bon, bo calmer sinon te UDPS viva Mali oyo mais na lui oyo na koya okoma pasteur na opongo l'église. Boza calme, comme ça lango. UDPS viva. Michel. Boza la calme, comme ça lango na ordre. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Le véritable parti du peuple. Maboko pona bino moko bolakisi yango. Bandeko nyonso bozali kotala ndakisa oyo, j'espère tango bokozwa moi quelque chose na libenga koswanisa mama bana te
expliquer maman bana que ezali pour la libération na ye moko. UDPS viva! UDPS viva! UDPS viva! On n'est pas pressé. On n'est pas pressé. Président, c'est une rencontre de la famille. Nous devons l'exploiter. Même en fait, nous devons l'exploiter. Nous devons l'exploiter. Merci, merci. Oh, en tout cas, tokomi ba millionnaire. Nazane Sengopo na omo na ndenge tokokokisa 20 millions de dollars au tokosa elango campagne. Donc ba candidat na biso baza déjà ya kosepela. Merci Banamboka. Merci Banamboka, merci beaucoup. On en a besoin. Il y a beaucoup à faire. On en a besoin. Oh, ezali symbole. Symbole, il y a engouement. Ezali symbole, il y a engouement. Symbole, il y a mokusa. Oh, Banamboka bazali na yango pour gagner l'élection. UDPS viva! UDPS viva! Alors, Boyo Kabande Bonangai, Kimi Ekoti, Kimi Ezali, je continue ma solo. Voilà. UDPS ezali koluka bokonzi pona nini. UDPS viva. UDPS ezali parti à discipline bandeko bopanda kimia toyo to continuer ma solo. Nalobi boy. UDPS Mouta Tobanda Bitumba Tango ba père fondateur ya parti na biso babandaki Bitumba oyo eloko ya liboso bazaki ko reprocher la dictature oyo ya époque wana na 1982 ezalaki likambo oyo ya absence ya état. Et en plus, état de droit. Chantier wana ekokisami nanu te. Leader Nabiso ti atiki mokili Bitumba na ye pe objectif na ye ezalaki nanu instauration d'un état de droit.
État de droit wana et que la priorité na biso. Pour nini état de droit. État de droit d'abord ezali mboka oyo ezali kokambama na bato bazali kobanga mibeko na yango. Lorsque on va parler de justice dans ce pays, justice est kobandana nous la présidente de la République. Soki azali moto ya mbilinga mbilinga etaliye justice est kokwea na ye. Voilà ce que c'est qu'un état de droit. État de droit est kozala ko protéger ba concitoyens na yango. Jamais tokoki kondima insécurité oyo ekoti lelo na mboka na biso ezala na Ituri, ezala na Est kuna na Nord Kivu, ezala na Kasai, ezala na Katanga. Partout insécurité ekoti. Awa na Kinshasa masolo ya bakech ekomi soki kech etamboli eza ko enlever bato. Un état de droit protège ses citoyens. UDPS azali koluka état de droit pour banamboka bazala na Kinya. État de droit au tozali koluka. Et kozala état de droit au eko combattre ennemi na biso numéro 1 au azali ke mboka o ezala na C. Ezali corruption. Corruption wana lelo na Congo ebandi na mutu tina suka ya mboka. Esengeli lobby to combattre fléau wana. Corruption ezali lokola cancer. Corruption ezali lokola gangrène. Soki ezali kolia et koskota tina mokuwa. Donc tozali obligé toutes ces mesures pour combattre likamboyo tobengi corruption. Donc pour combattre likambo pe anti-valeur misusu pe ezali ya ba tribalisme na ba clanisme. Pasi congolais azomona lelo ezali pasi et toucher congolais nyonso eponi ekolote. Alors tina nini tant toza ko se retrouver entre biso tokomo kabwana en termes ya bikolo. Habitude wana esengeli totika yango soki toza na yango. Tolingi kotonga mboka o ezali nation. Tozali kotonga eloko ezali regroupement ya ba tribu te. Nation na biso ekokambama na constitution mobeko mokonzi ya mboka. Esengeli biso banso totosa yango. Voilà pourquoi na bokonzi ya UDPS bakour ya patriotisme ekozonga na classe. Esengeli bana na biso bakola na mentalité wana. Tokotala pe na ba spécialiste possibilité ya kozongisa ya kokotisa plutôt service militaire. Moi na soka silisi secondaire na ye avant akota na université esengeli asala ata une année ya koyekola ndenge nini bakoki kodefendre mboka. Nyonso wana évidemment esengeli avant tobanda tu wana tokomanda nanu na recensement parce que esengeli toyeba ba congolaise na ba congolais toza boni toza nombre nini ba congolais bana kati na ba congolais baza libanda. À propos d'ailleurs ya ba congolais baza libanda nasali moi parenthèse ya muke pona koloba ke likambo yo etondi minoko bato oyo ya nationalité tokotala yango malamu. Parce que sengeli toyeba nani aza congolais, nani aza congolais te. Pouvoir ya lelo ekomi koluka bao baza ba congolais ba bimisi bango ke ba congolais te. O baza ba congolais te ba komisi bango ba congolais. Donc esengeli tomona clair na makambo wana.
Parce que yesengeli boyeba que l'histoire ya mboka na biso o ya mikolo yo depuis 30-40 ans. L'histoire ya mboka na biso ebenganisi ekimisi bana mboka ebele bakenda na mboka bapaya pona bokimi dictature. Mwana mboka na biso akei kovanda kuna zwi nationalité ya kuna bokoki koloba te ke alongwe congolais aza lisusu congolais te. Donc esengeli totala loi wana malamu na tokotala ngo na démocratie nyonso tokoimpose eloko te, mais likambo ya nationalité ekozala na agenda ya UDPS po esengeli tosilisa yango libela. Alors pour na kozonga na ona za koloba à part recensement tokosala identification ya ba citoyen po esengeli toyeba moko na bino kati moko kati na bino, parce que bokoki kotonga mboka te sans koyeba nombre nini bozali. Bisika tokosala ba hôpitaux esengeli toyeba hôpital tokosala ya capacité combien, parce que batu baza autant na secteur boy. Donc biloko wana eza biloko tokosala na lombango po esengeli toyeba bana Congo baza combien. Recensement na identification ya population. Identification on a fait ekoyebe biso donc contrecarré ba makambo ya moyido eza kosaima lelo na CENI. Ceux qui congolais nyonso aza na carte d'identité na ye fait aza enregistré na commune na ye bakoki ko fabriquer congolais à lokuta lisusu te. Tina ya carte d'électeur ekozala pe lisusu te. Congolais akoyaka na carte d'identité na ye apesi bapesi bulletin ake kotia na donc likambo ya état de droit boyeba keza likambo ya motuya ezalaki objectif principal ya leader charismatique na biso. Mais pour état de droit esimba esengeli pe libenga ya bana mboka ezala pe na makoki yango wana. Lutte contre la pauvreté et kozala une de nos premières priorités. Donc on lutte contre la pauvreté dans l'engeni. D'abord, esengeli tout ça la formation, tout former peuple na biso. Boyebi que mingi kati na biso bazui chance te ya kokende kelasi po kelasi ekomaki pasi po baboti na bango bazangaki moyen ya kokutela bana kelasi. Voilà pourquoi UDPS éco-déclenché gratuité ya enseignement primaire. Mwana nyonso oyo ya primaire akofuta eloko moko te. Bana oyo bakokende section professionnelle to technique bango pe l'État ko bango en charge, parce que bango nde mutu basalaka ba entreprise noki soki formation esili tango pe formation esili bako orienter bango esika oyo ya ba création d'emploi. Comme ça mwana tanga aza kobima na formation na ye, il y a plomberie, il y a menuiserie, il y a électricité, à cause de la capable, à la entreprise naïe, à l'esaka famille naïe. Donc il va avoir la chance, à coliter en haut, à engager Banamboka toujours, et ça dit moi bien. Pour la cursus normal, à l'université, évidemment, la bourse d'études est Kozala. Parce que l'État a droit bilokwana na charge. L'État wana ekozala l'État oyo ekokambama na UDPS. Vous voyez que UDPS ezali parti social-démocrate. C'est-à-dire biso totiaka accent na société, na population. Totiaka accent na progrès social. Donc, esengeli peuple na biso bazwa qualité na ba formation au côté la accent.
Mais biloko nyonso wana esengaka financement. Financement, c'est vrai, et que pe libanda parce que boye ba que jour Congo et côté lema toko banda kobo ya ba visa pour na bato misusu tellement que kosenga koya Congo ekozala ebele. Ba investisseurs ba kozala mingi. Ezala chinois problème ezate mais tokozo misabango na nzela. Bapaya nyonso bazali awa bazali les bienvenus. Toza baza banguna na bisote. Mais tokolakisa bango que le peuple d'abord. Oye kanabiso tokoyamba yo nesengo tokotia yo pe na ba conditions soko ye ko investir tokopeso ba conditions on a français ba bi attrayante, c'est-à-dire intéressante. O ekopesa yo posa ozala kaka na Congo. Dans sûr que bakolingango tellement que bakosenga na ba nationalité congolaise. Tokobo ya pete tokopesa bango parce que ezali richesse. Donc mende problème ezako bomamboko ezali désordre na administration. Désordre wana tokosala yango. Alors croissance économique oyo toko impulser. Croissance économique wana nde ekomema misala ekomema bien-être na kati ya société congolaise. Na mikolo ezali koya na kosalela yango pe makelele d'ailleurs na présenter à la face du monde le programme de gouvernement ya UDPS. Makambo nyonso naza koloba na bino awa ekozala détaillé pe tokolakisa bino étape par étape ndenge tokoprocéder ndenge bato bazokanisa ke mboko eza na pasi alors que mboko eza na bwanya ya kosakana te tokomema yango pe par démonstration tokolakisa bino ndenge ya bana mboka ebele ebomaka koleka sida likambo wana ezali qualité ya environnement. Il est temps banamboka, tolamuka. Je crois que boyoki makambo ezako sale makota Équateur kuna. Na kati ya forêt équatoriale toza na eloko yo babengi ba tourbière. C'est une végétation où ils allaient capter carbone où il pollue à Kamokili. Tant que mon climat est comme changé, molunge comme makasi, naba mboka misusu glissement ya terrain, ba tsunami ezo salema, ezali pour na réchauffement ya planète. À la base ya réchauffement wana carbone ezali na kati. Alors biso tozana tellement de bénédictions ya Nzambe que Nzambe asala pe côté moko bonakata forêt équatoriale et kaptaka biloko wana. Donc c'est-à-dire que jour bakobuka banzete wana toko polluer mokili mobimba en un jour toko bimisa 3 ans de pollution na mokili mobimba. Imaginez un peu la catastrophe. Donc esengeli biso bana mboka toyeba ndenge ya kobatela l'environnement na biso. Basalite oza komona ezali kotraîner oyo. Yango mutu ekotaka bangungi. Ngungi wana mutu apesaka malaria. Malaria wana nde epesaka liwa. Voilà pourquoi nyonso wana ekozala na priorité na biso. Bolandi likambo yo likambo balobi mai ya rivière Ubangi batevie yango ebanoke na lac Tchad. Likambo wana combattantes et combattants ezali likambo ya risque monene pona stabilité ya environnement na biso. Baluka mayele mosusu ekoki kozala ekene na lac Tchad wana. Mais ceux qui bazui Ubangi bako perturber écosystème nyonso bako kotisa mobulu na Congo.
toza déjà na matata suffisamment boye pour na kobakisa lisusu oyo ya écologie. Voilà na moi mokuse makambu oyo tobongiseli bino ya elengi. Mais évidemment pour na elengi wana comme en réalité eza kosenga que tosala mosala ya kokende malembe tina kozwa bokonzi wana. Yango nga na kosenga bino boye tina ya kobundisa bandeko na biso ya ba parti voisin wana ezali te. Soki bango bazwi bana ya bato balatisi bango ba beret rouge batindi bango formation na Burundi po baya koboma bandeko na bango congolais bango nde baza bazoba tokoki kolanda bango na bozoba wana te. Biso tolingi bango, biso tolingi Congo ezala na kimia. Mwana ya Congo nyonso na ba différence na ye na ba choix politique na ye azala libre ya ko exprimer yango. Biso ba beret rouge ya biso oyo pe ba banda lisolo ya beret rouge bango balukaka nde ko former ba observateur na biso ko former ba témoins électoraux. Jamais balukaka kosala ba milice po banda ko attaquer bana ya mboka mususu. Non, soki basali yango bolanda bango te. Bango nde ba eduka bango mabe na ba dirigeant na bango. Biso toyebi ndenga kotosa ba mikolo, toyebi ndenge ya kotosa basali ya Nzambe. Jamais tokotombola loboko pona kosimba mamelo to sango na nzoto to pasteur. Jamais. Bozala kaka na kotambola ya ndenge wana. Bokomona que état de droit o tozali kosenga ekoya na lombangu. Et d'ailleurs bandeko wana o baza kosala bozo bana bango nde kaka baoya okota kota mbangu na UDPS. Pona lelo na sukisi wana me yambote na la kabino na lingi na senga na ba parti ami parce que ndenge tozali awa baninga na biso ya opposition baye mais na yebite ba tribune eza misatu bayesanga bauta bango na une des tribunes soki bazali batelema topesa bango losako bobetela bango maboko bazali na sima. Merci na bango. D'ailleurs, et rappelez ngai likambo moko na ngana bosana ya motuya bandeko batelemi wana boyeba que bazali na famille UDPS po mikolo elekaki tosalaki regroupement électoral oyo topesi kombo UDPS Tshisekedi et force politique UTFP. Bokomona sigle wana période ya maponomi. Tango bokomona sigle wana boyeba ke ezape kaka mwana famille. Tokokende na maponomi mais lobi tango tokozwa bokonzi tokozwa ngo biso moko te tokokabola yango na bango. Pondenge bazana basi bakoti idéologie ya UDPS. Na mikolo pe ekoya tokosa la présentation ya regroupement wana. Regroupement UDPS Tshisekedi et force politique. Regroupement Mususu ya rassemblement des démocrates Tshisekedistes na domo na pancarte na yango. Yango peut te représenter yango. Parce que bomoni na stratégie ya élection et sengeli boza bino mon côté et sengeli boza na baninga comme ça ba voix au bino bokozwate bango bazwa yango ya bino na ya bango et sali majorité. Bozonga na boboto na kimia mobulute kobukelo kwa motote soko moni policier pesa embote pesa elongonya encourager que la fois prochaine à Salabé Lisuzu Bongo. Donc un ankolo abatela bino baso.